soki église kimbangiste boyokanite papa Simon Kimbangu na papa Armand boyokanite papa entre papa Simon Kimbangu oza na erreur papa kiangani na papa Armand mutima wa kufa papa Simon Kimbangu kiangani soko za nzambe ya solo nzamba za maître pe mais yo na bo, na tangu na yo oye na mupanga au moins ma kila ba e ba papa kiangani wana mona et ça ma kila moko sacré bango moko bazo baby ça yango bango moko bazo baby ça lokumu nango aussi mi mupanga oya division pourquoi papa Simon aussi ba honneur ma kila na bila ma kila che minanga papa kosi to sali lisanga ya ba fétiste yo na mona bazo to nkuba papa ko kanisa ka tena sala na lemba to ko bunda. Attendez, mon baka, oh papa qui m'a botté. Sauf que tu as papa Simon qui m'a engagé. N'a pas de mouton qui m'a engagé. Tout ça en place. Je suis papa d'Engenda. Tout ça papa d'Engenda. Autant il m'a mis papa d'Engenda. Autant il n'a pas d'Engenda. Autant il n'a papa qui m'a engagé. Pour maintenant qu'il a mon limo, église qui m'a engagé, c'est l'église à mon limo. La 1921, église en PV. So pourquoi papa n'a pas mon limo, je suis en Moussouni. Émission mercredi en ligne Nengo Kimessa. Ah. Émission mercredi en ligne Nengo Kimessa. Matondo bande ko balandi matondo mingi na bino ba e bonsoir bolanda kalolaka o ngaya ya kimesa na ila kabino na tina ya ko sepesa ba ntima na bino na tina ya ko bakisa bwanya pe boyebi likolo na bino mama Kongo bayenge na bana banso ya tata Kimbangu pourquoi pas bonjour bonsoir na ba e bonsoir o balinga ka koyeba likambo ya vuluzi Kimbangu po na botombwa mi ya Kongo na ko likia ete bisika o wapi ba ya ngai bazali na kimina lomba ngo iso na ko pesa bambote na papa na biso sunda mosika na Swiss bisika o wapi ezo mi bino lamp selon le cœur de Vuluzi Kimbangu matondo mingi na papa na biso panzwe pourquoi pas paka matiki ya yambo ya bana elonga etu ya baebanso oyo batile makanatina ya kolanda lolaka ya mokolo mwalelo bambote na ngai bisika o wapi bae o ya ngai yantima bae o bazalaka toujours wana baninga selon mote mayaya ya kimesa wana na komona Bellevue makengele pourquoi pas Neftali Tetani Masamba ami du cœur wana vraiment moto na ngai e na souhaité ba bonne fête na ba mama nyonso o ba telemi lelo balati maputa na tina kolakisa valeur ya femme africaine e salut de loin na kopesa na Samata babi Jogo Samata Derlich Masidi balobionde a Simbilu Bumbashe pourquoi pas balé na makolo na ebisika o wapi lelo na telemi na tina ya kofungwela bino masolo na e na tina ya kokundola na lobi eloko moko te koki koleka peme na nga sans que na beta lolaka lelo na zali na tsumwa kozi nini o ngai na e na tina ya kolobela to yamba na invite na biso sima to kozonga na kati ya masolo nini o ya sika e liboso na biso bayindo lelo to komituna maebele koleka lelo na Kongo. Est-ce que ezali ya solo tope ya lokuta? Bay o batelemi lelo na tina ya kolobela kombo ya tata Kimbangu. Bay o batelemi lelo na tina ya kozongisa biso ba Afrikan na nzela tope na valeur na biso mokili eyeba banani o bazali wi se vrai toyebi ete biso nde tosimbaki fongola. Biso toza bay o toza na honneur tosimbi nyonso biso nde totelemi mpona kokonza. Alors mpona nini lelo bakokonza biso bayindo? E bonzambe nini oye telemi na tina ya kolobela ya kobundela biso batalisi biso bonzambe ya tata Kimbangu. Kati na bonzambe yango toko mwana mvwala ngani e kokota. Baike balobi oyo, baike bazongi si boye. Eske bonzambe oye zali na bulu yeke. E kome maboto mbwami, tozongi na ngambo ya mopaya na biso yenge tumwa kozika malandwa. Mingi ya kimesa. Mboni ba sante, misale ko kendelo lenge nini? Na etumba kaka. Pasi, sitou mukumba moko ya taki mbanga pesa kibiso kolongo la ye na kilokater nde moko ya makambo oyo esali mingi bamituni tuma nkosa kokonda pasi soki na tozala na campagne bomona bilili tokotaki na bilanga okota tokoti bilanga bomona ndenge tuma nkosa amemakesa tomati mpona kaka kokangisa kaka comment que l'on s'apprend ça, mais ce qu'on a l'objet,
Fobotosa. Ce que nous avons malubi boto cité, nous avons passé comme au Congo. Après c'est ma coloba. Mais qui mes alliés? Qui mes alliés? Matin de mingi, hein? Na ba ebanso, oh batelemi déjà. Benga papa, benga maman, aïe! Kobo sanate ko benga voisine, partage, commente, like. Nini oya sikate, oko beta lelo elongo, nan tout mwa kozi kamalandwa. Tout mwa kozi to pousa ni lelo pembe, na bino na tina yako beta mwa masolo. Ya mokete meya mingi, oyo eko tungisa, ntima ya bana Kongo, e ba ebanso, o balinga kakoye, babo solo, na likambo ya tata Kimbangu. Lelo toko mwona dosye mwoko etelemi, toko lobe lelo naissance, pardon, ya mvuluzi Kimbangu. Lelo badati yoko bima ebele, to mwoni bande yoko ba ike, ba uti yoko fete, le 9 mars, ba lobi ete ezali naissance ya vuluzi Kimbangu. To zongi ba msusu ba lobi le 12 octobre, ezali naissance ya vuluzi Kimbangu. Alors toye natina yoko ye batu mwako zi, o limbo ye la biso par rapport ya dosye wana, na mai o yoko lobama, na bai o bako sepe la. To ebite, eske bazali nanzela, tope bazali nanzela te maloba na ngambo na bino. Mato no mingi, ya kimesa. Mbota ma ya tata Kimbangu, biso, tofeta ka biloko wana te. Tofeta ka, ba feti oyu ngayi, na feta ka te. Kufa ya mfumu Kimbangu na feta kangote. Mbota ma ya mfumu Kimbangu na feta kangote. Mingi oyo ngayi. Feti oyo ngayi na feta ka. Ezanse moko na mfumu Kimbangu. Moko la inspiration na bango batele maki. Nde feti oyo important. Na fête à 4 janvier. Na fête à 4 janvier, biso peto fête à 4. Mokolo ba le 2 juillet, mokolo ba tumaka ya kipavita. Mokolo ba boma mama na bino ba komba boma papa na bino yo komisa mbunde beta. Fanfare beta, to sali ba défilé, to sala défilé na liwa munene parce que munde le tango atumbi ya kipavita. Pona kolongola biso na système ya mawa ya méditation. Asali biso le 2 juillet, même le 2 juillet, pour kamaso ya bana oyo baleki, basi bakalasi, basi pela. Pona bango, eza mokolo ya bagagnant. Nzokande, mokolo le 2 juillet, eza mokolo boleli, oyo to perdiaki mama moko, oyo ayaki na bosolo ya bayindo, mais mama ngo, tala ingamba mwasi, bako bomaye. Bino mobeta bambunda, mozo bina. Eza feti oyo. Après deuxième indépendance, toko nile yango. Eza la susu mukolo akobeta mbunda te. Me eza la kato sangani, pona kukanyisa ka ba martir, ba o ba kufaki. Ba kufaki na liwa ya mabe. Ba bomaki bango. Matondo mingi. Matondo mingi etu mwakozi. To simba kaka amalo bana bino bisiko wapi. Botel si biso ete si maya deuxième indépendance. Nde moko zongi sa maye nyon son malamu kolongo la dat o na kosepe la pi koko tisa yango na meditasyon. Alors nini yeko zanga siko lo lenge to zali pona kobongi sa toko ta deuxième indépendance. Bo zongi sa kaka maye yango mbala moko. Matondo mingi. Pona to songe seki ya note pona le 12 mars. Le 12 mars. Eza mokolo bato ankeluka basalaki. Keluka nde adete alakisi biso fumu Kimbangu abota maki de 12 mars. Le 9 mars. Bakimbangiste papa ne mwana semi bango bayebaki le 12 octobre. Balati nyonso wana tanko ba imagination ya bato. Vwe iso amfumu Kimbangu tile luna yon bimate. Webi, soki tolobi vima mbusolo, tata kuyela na mama Luezi, baza vima ba mama yamfumu Kimbangu te. Soki na kolo mama mbusolo, ponga nyaka mbusolo, mama Luezi na tata kuyela, baza ba mama, ba tata na mama yamfumu Kimbangu te. Alors, on est ici quand tout mon cause. C'est quoi, moni ma kamouana? Et ça n'est pas tout basala qui a mou. Le roi, histoire, y a tata kouye là. Et ça va missionner basala yamou. Comment?
Je suis un missionnaire. Fumukimbangu mama tata kuyela na mama Louise bazaraki na gombe lutete isika bango bazaraki bazaraki ba missionnaire nde esika ndenga ba missionnaire ba nakotambola na bauta na tsela ki mpangu bazoya po ba ya gombe lutete na makotambola bayo kana nzela ki mpangu na Congo Central Bako mananzela, bakuta mwana moko ya muke azolela na libenga. Libenga na français na yebi yango érosion. Azolela nde balokoti mwana yango histoire vraie. Histoire on azoloba, eza ya ko fonde te. Eza histoire vraie. Eza yemo ko tata kimbangu ayebi sanga yango. Pe na yok na na zo yango pe confirmation et pa ya mbuta moko egisi kimbangiste. Papa Simon, tika molimo, papa Simon. Tika molimo ne pe manakimia. Auti kokufa awa abrava na kache 5. Me azale kimbangiste. Azaki mbuta pami bana bankole. Nde tangu sikoyo bayoki azolela. Nde bake kozwa. Baluka mwana zinga nani ya bungi si mwana nani abuwa ki mwana kolo mwana mwana nate nde bazwa ki ye wana opre okoswa mwana ba 7 ans 7 ans 6 ans nde baloko taka mfumu kimbangu tangu ba ye baba niko boko la ye ba misona ba boko ni mfumu kimbangu bangone ba kote premier primaire bakozi fumugema mo premier primaire bazu chance ya kotanga ya kovanda pipitre moko to ba moko na mwana ya mama Louise na tata kuyela nde eloko yaki bakoma kipe bakamaradi bakomokola lolenge moko nde mwana na bango ayako kufa Mwana ta kuyela na mama Louise ba kokufa. Mama Louise akoma ikolela lela babotika mwana moko kimbo mwana wana nde Pasteur na bango ba mona kite fumu kimbangu siko yako ayake muninga soki mama Louise amoni kimbangu aye muninga ya mwana asika kula mwana aye ndengonga mususu fumu kimbangu ala alikuna nde fumu kimbangu alongwe na maboko ba misione akene pa mama sielo avandaka yipa mama sielo ba okene bilanga okusala nebo nde bokoli ya fumu kimbangu na maboko ya tabu yela na mama Louise sebi to kene makanisi Denga balobaka o kimbangu abalaki mwasa noko na bango lukute histoire fo batu basali histoire wana kimbangu zana noko te alors tout moi kozi kimbangu za mystique kimbangu za mystère omani kimbangu wana ndenge moko pe ya kipavita omani na enseignement ya kala ya bedeka balobaka na biso kimbangu ya kipavita batu mbaka ina mwana mukongo Maintenant, on va développer le lobby. Il y a qui pas vite, hein. Bah, tout le monde est en moi, Mais BDK, il y a qu'à là. Bah, on va s'enyaka. Photo, oh, bah, on est pas contre là, on va casser. Pour qu'ils qui m'arrivent, c'est contre les photos, oh, t'es. Mais BDK, on est contre les photos, oh, BDK. Abimi, c'est en moi. Simbi, Kangolo. Alors tout mon costaud, quand t'as bien au maloba, t'es yambo. Bah, le côté voulu, ce qui m'arrive, on a érosion. Azaki nanu wapi? Eske azaki pekanga na maboko ya batu? Topendenge nini ya kita kiko kita? Topendenge nini po ba missionnaire bazwaye? E puis tomo na ba date de naissance e bima ndenge ko bima na moyi ya lelo. Matono mingi ya kimesa. Tangu fumu kimbangu ya yambo. Oyo ya kipavita lokotaki.
Oyo batumba ki na moto, oyo pijwe bimaki, nde kimbangu yowana. Parce que komba kimbangu, eza prononse pa nani. Ngunza o ado prononse komba kimbangu, wana na namona ni boete, eza ki pavita. Oyo akoya, na kongo de akati, kombo na ye kimbangu. Olandi, muntu, omoni dati oyo, ya 12 octobre 1887 hein? 89 mars T oyale 12 Le 12 octobre 1951 T 5 botama 51 omoni oyepe na le wana ba kimbangiste le 12 octobre bon de balobi le 12 octobre eza pona ba kimbangiste na biso pe ba mususu bandira Congo ba fumu mususu pe ba kota ba medeka atana dat se kimbangiste. Dans ce qui m'angisse, ayez. Tant au monde, le côté. Oh, moi, je suis là, j'ai 7 ans. Imagination. Nous sommes là, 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 nous là. Force à christianisme, force à mondele, pour aller baki aller kobunda na ba mindele, il faut à infiltrer bango. Ndenzambe atinde kiye na boko ba missionnaire, ba boko la ye. Yango moni tibo komi na niveau kimbangu azo baptême. Ntoka ne ba pesa mutu baptême. Mutu oyo deja awuti na mazulu akiti. Omoni kimbangu azana tatate, kimbangu azana mamati. Kimbangu soko lungo sambi. Yango moni, eza la bino batu bote ya kakoma fumu. Kimbangu eza la biso. Eza la baye, oyo onga ina mona kifumu kimbangu. Awa nasaya tango, mutu nana moni kimbangu te. Po mutu oya komona kimbangu, muko yeba ina karakter na ye. Kimbangu, mama kimesa, kimbangu ala homme fort. Tout mon cousin, tout comme on a bâti moigna je belé, d'acquis ça tout, n'a qu'il tout Mbappé, mon coeur yandé, comme moi si maman Naomi, a moni fumu kimbanga bimélié, oh y a liputa. Alors tu ébite, dengeni no coeur bâti moto, pensa moni kimbanga ya solo na oh y a moni kimbanga lokuta, tu ébite si gapon dengeni yo lobeli. Voilà le basouzi kaka. Basouzi a kimbanga. Basouzi kimbanga, comme mon papa kimbanga kaka. Basouzi mon papa kimbanga, tout mon agam mon papa kimbanga. Mais son papa kimbanga c'est qui kimbanga. Mon papa kaka. T'es kimbanga dans moto. Pemena moto muta pusa na rate. Kimbango za show. Omoni maman. Ya omoni na lukuta batankelu ka ponke lukuta na lukuta. Lukuta na batankelu ka batie le 12 mars le 9 mars mota ma fomo kimbango. Sotali la majorité bangunza ba fete fete wana eza ba ngunza o ba uti na nkeluka. O batangi nkeluka. Mais ça date à l'écoute, on va être conscient, et ça date à de salaki. Ah, Ndenge balobaka, oh, biso famille en fumu kimbangu. Ah, on a fait à ma belle, on a fait à tango kimbangu dans la famille. Tout moi cause. Attends, Ndenge de Kamba. Attends, Ndenge de Kamba, Ndenge de Kamba, Ndenge de Kimbangu à Manyanga. Kimbangu à Bikolo Nyoso. Kimbangu à Mouluba. Kimbangu à Katange. Kimbangu à Sud-Africain. Kimbangu à Égyptien. Kimbangu azat nyoso yango moni towela kae na bamanyanga towela kae ngape mosingombe na lobaka kimbangu mosingombe na village na ntali na lobaka bamanyanga pe baye bomoni mitasaba butu ko le kalobi na mboka mfumu kimbangu na she na komba chef de famille na bangwa yebie okepe na epa mfumu nkusu mfumu nkusu lobaka kota bu papa manyanga kota bu mama muntando mais vous avez ça lobby 100%. Ok, na bandu nous na village banga. Atika bilembo, batabandu balobaka. Aza muto bandu ndu. Ndenge moko pe na Équateur. Kutu na baloba kimbangu zaki mungala. Akota na boloko ya bulu wo bakanga ka ikuna. Omoni atika pe bikamu kuna. Atika pe bikamu kuna. Kimbangu ale mutoyo. Bazo yebe la identité. Mutoyo, bozoye be la position te. Eza homme visible. Yango moyaki azaki na force, ya komi kabola na si bilongi. Aza très puissant.
toye ba ye poto landa ye poto bika matondo matondo mingi bande ko balandi a ndeto ko kundola botombo ami ya kombo ya tata Kimbangu. Parlons de Vuluzi Kimbangu. Qui est Vuluzi Kimbangu? Est-ce que tata Kimbangu abotama tata Kimbangu azalaka na mwasi tata Kimbangu tope ndenge nini elongo na tumwa ko zindeto ko bimisa mabomba mi yango alors bino bangunza bino ba oboko talisa likambo ya tata Kimbangu boya na tina ya koloba boya na tina ya kotalisa biso kombo ya Vuluzi Kimbangu tumwa kozi tozongi kaka na ngambo na bino bangunza bisika owapi mambi yango eko kendele otalisi biso ete fami ya tata Kimbangu ezalite alors histoire o lelo biso nyoso toko yo kaka o pe bino boko pesa kabiso kombo ya tata Kimbangu ndenge yebani banani nde babimisi yango eske pembeni ya tata Kimbangu azalaki pena ba disciple o batalisa ki likambo na ye topeza molimo nde zozo na kati na bato pote kombo ne yebana selon photocopie histoire gis Kimbangu se Kimbangu alaki na 12 apôtres photocopie ba luka ba luka tele kuteka kaka oh Kimbangu alaki na 12 apôtres batangi ba kombo na bango omoni batu oyo ba dimeli tata Kimbangu bato ba dimeli tata Kimbangu bazui na bango Kimbangu bazui pe bible bazui pembeni ba bani ko sala Kimbangu ko la photocopie ya bible omoni Kimbangu abota te Kimbangu abota te abime soko moni bazui te yawana bango siko ba baluki kaka bible ndenge bible lobi ndenge bible lobi Kimbangu a Yesu abota te tika bisi puto loba Kimbangu abota te mengai naibi Kimbangu abota Kimbangu oyo ba missionnaire bakangaki oyo balokotaki pona kolakisa elembo ayaki kobala mwana mwasi moko oyo amibotelaki na mobali mosusu oyo Kimbangu amonaki mobali na te Kimbangu abotolaka mobali ya mobali ya mama mwinu te mama mwinu na mwana ya muke mobali akufi azongi pa na bango babosi na ye nde Kimbangu ayaki kobala ye ataki nsamba na makazu abali yake na nsamba na sengi niti ya nsamba na makazu afami evandi ayaki kobota na ye mwana liboso ya mibale ya misato pona nini abalaki pona nini bo atangi to bengi ye nzambe eske nzambe abotaka oui moto nyonso po azala nzambe mama Kimesa soki matrice na ye bimisi nyongo mwana te oza nzambe sete na mokili oyo po ozala na principe bon nzambe fotika semence soko tiki semence otika ni nzambe soko tiki bana te na mokili oboti otiki te sabota te akufika ayeba yango wele mambu bama kombo ne kolima na mokili omoni mais soko mutu abotaka otaka kamarade ne bana kokola na ekala akufaka atika mwana te balobela ke susu kombo ne limo nango nayo me soki mutu oyo akufi atiki bana kombo elimo akate po ata bobosani ye me mokolo mosu okomona wana mwana nani obosani ye mwana ya mankenda mwana ya Kimesa po nano okokufa pe nabiso nano oboti nayo te omona okufi wana nani mwana ya kangebe wana mwana ozobo yango mpona ni ezali wanze nani bandeko eske bimo ndimi ya Kimesa akufa botate nandimi yango te mutu nyonso oyo aboti nde kibonzambe fumu Kimbangu mpona ni atiki bana na Congo mpona kolakisa navandaki na Congo naliaki na bino nazalaki na bino natika elembo ekolakisa Kimbangu avandaki na Congo Kimbangu abotaki ba obalibaka abotaka te ngai nayo akasente pe natina yakobota ya Vuluzi Kimbangu ezalaki kolakisa nazalaki nazalaki na bino oui yango moni kati na bana misatu oyo aboti mwana mwasi te aboti ka mwana mobali mabeti tu mabeti te asalaki bongo po soki abotaki mwana mwasi mwana mwasi wana alinga kotisa makila mosusu na kati ya libota na ye sikoyo
soka tika ki mwana mwasi nakisa nga papa kozi nake kolinga mwana mwasi wana na koti si makila nanga nakata libota ya mfumu kimbangu atake libota mfumu kimbangu eko wiko sana virisi te na makila musute makila anaposa makila sakre omwani makila ya ba papa ki anganyo na mwana isa makila mwako sakre bango mwako baso bebi sa yangu bango mwako baso bebi sa lokumu nango bako mwiko wela mbongo bangon ya wana sena gisi kimbangiste dodo kolo dodo kolo Bokita mapeka boyoka nakana bandeko na bino boka bona bino ezome mama b papa zako papa zako papa pardonne mbisa mutema lembisa mutema boyoka na boka boni ezambuma ya satana soki bolo baba papa simo kimba unkiangani azanzambe papa simo kimba unkiangani soko za nzambe ya solo nzamba za metra p Meyo na bo, na tangu na yo oye na mupanga osimi mupanga oya division pourquoi papa simon osiba honneur makila na bila makila che bobimina makila mvuluzi mekati na bino bozo bimisa elembo ya busata na pourquoi papa simon yango na sengi na papa nanga na ni makamboyo ndeko moko benga kingai aza fitisi kimbangi salobi nanga papa kosi Tu sali lisanga ya ba fitiste yona no mota lebeso nkuba papa ko kanisa ka tena sala na lemba to ko bunda soki boye to ko bunda pona verite atandika ko pasuka wana to lobi pona ndika omoni pona verite omoni makambo bana so tali atande bana baka o papa kimbangu abo tate so tali mamuto papa simo kimbangu kangani na muto afumu kimbangu ekokana te Tout ça en place. Je me suis papa d'Engenda. Tout ça papa d'Engenda. Autant il m'a mis sur papa d'Engenda. Autant il est le papa d'Engenda. Autant il n'a papa qui m'a beaucoup canaté. Bangomba oye baloba qui m'a beaucoup tâté. C'est la jalousie pour ne pas moni bangomba avancer. Mais qui bondo qui oye continue l'église qui m'a dit. Bino bambou tabose là. Je vais appeler à l'église qui m'a dit. Pévé n'a pas son macouna. N'a pas la moulin à pilipil à Congo. Tumo kozi sika na peka retindi biso to fungola mwa likambo nini oye sala ka ete peve na kamba ekita ete to pe elobate nini sala ka to pe nini le kaka pote bakanga molimo na kamba mato na mingi tango lingombe komi ya bandoki po le long kamba e komi na ngwe bombe mi ya bato mabe wana papa simo kimbangu kanga ya ibi yango po ye moko pa bwana bino aluba kana bango verite lelo Tangu balobaka papa simo kimbangu yemo kwa lobaka Tangu ampeve kaya fone tiko papa simo kimbangu papa kimbangu atamana mbolimo papa kimbangu papa mente kimbangu yeyo papa kimbangu journaliste zwangai omoni papa kimbangu yeyo atamana na mbolimo mama kimesa papa kimbangu atamana na mbolimo siko koma yaona tuna igisi kimbangise pourquoi pas bobanaki na mbolimo bobanaki na mbolimo igisi kimbangise igisa mbolimo Na 1921, église en pève. So pourquoi papa n'a pas dit que je suis en moussouni? On t'a en pève, il faut que papa Simon. Si tu es en moussouni, on t'a en moussouni. On t'a en moussouni. On t'a en moussouni. Ce qui est en moussouni, on t'a Parce que l'ingomba qui est en moussouni, je t'a en moussouni dans le système de la Mindele. Oye baya kiko konise biso. Menakolika, kalami ngite, bonso mia molimo, yiko salema. Yikisi kimbangi se va changer, iso changer. Pe bazo yoka na, pe balingate. Balingate bazo yoka na. Balingate. Tamusu 2024, soki ba yoka nite. Parmi, papa Arman na papa Kiangani, mouti ma wakufa. Soki ba malobana bino na lobi boye eza malobana na telemina simi fota fo kimbangu je m'engage a lobi soki longa na oui soki église kimbangiste boyoka nité papa simo kimbangu na papa arma boyoka nité papa entre papa simo kimbangu oza na erreur papa kiangani na papa arma mutima wa kufa Soki boyo kanite 2024 oyo président ki sekedi akunda moko na bino. Ezo engagé nga
kimesate soko boko lukanga bo lukanga na lobi yango vuma bien mais na fuka misusu papa simo kimbangu kyangani soki boyokanite ane oyo na bande konayo boyokanite entre yo na papa simo kimbangu kyang papa kyangani na papa armand mutu moko okufa papa kimbangu va frapper akobeta bino po bomili ngomba nesonyi pe kati na bino ezala mwana moko ya mobali mwana moko ya papa kimbangu ya papa ya ba papa misatu akota bono kwa makala akobima na kombo moko ya mabe ya mboka huyu matono mingi tapesio emission matono Matondo mingi bandeko balandi wana esangaje kaka tu mwa cause hein alobi moko ya engagé e ngaité bisika owapi message e komeli bino batata e komeli bakimbangiste nyoso je pense que journal lelo ezaki vraiment na ngambo na bino ma otolobeli lelo e simbi bino pambate kombo ya tete kimbangu e ko ku fasoni badats boni e ko bima pona moto se moko Alors si kani toko mema bonzambe yemo kwa lobaki ete bapa ya bakoya bakotuna bino bonzambe alors bonzambe nini biso baindo tokola kisa bapa ya obakoya na badati boni obiso tokopesa bango tango yango ekoki tuma kozi alobi nyoso alobi e engagé kakaye ngai te pambate wane zali maloba ya mvulusi kimbangu tuma kozi kamalandwa tozungi kakaye pa ina bino maloba boko lobanga ina moteme ko sala nga mwa doute liso ya nzambe a biam toko mina biso na suka est-ce que séparation à l'église kimbangiste. Et ça vraiment lié. Na yemoko papa qui en gagne. Topé yemoko a telemi azan maître na yango ou pas. Poto kotala, batala kata elongi na comportement et kopé sabiso mwa douti. Ya koloba ete tata za penza na makambwana te. Attends que yemoko ya bangunza, moko ya bakoko, olobi nini. Azan maître ya tout. Ce qui souffrance ya peuple congolais, Isaac Tshisekedi. Isaac président Tshisekedi. Insécurité en boka et sa présidente Tshisekedi. Nous allons à la peuple sociale, la peuple congolais et sa présidente Tshisekedi. Boka bonnet église Kimbangiste est égal à papa Simon Kimbangu Kyangani. Ma belle église Kimbangu, c'est papa Kimbangu Kyangani. Ce qui m'a bien montré, c'est que je suis à KBA. Qui est responsable à KBA? Tout m'a causé comme à l'endroit. Il y a un moninga. Ce qui m'a bien montré, c'est que je suis à Télémaka. Je suis à Gangani. Papa Kyangani. Azo mona mabe ne asipi misu papa kyangani amona mai oyo ya mabe zo kana nkamba akangi misu alobi na kutanga kolobana ne kukite melingomba lingomba batate komi uyoka na soni ekomi omoni soki ozumba biloko mususu ezo bima na gisi kimbangiste na ba rezo soso oh wana zaki garde ya papa kimbangu Wanaki ezobo masoni ya komba batata omoninga nkamba eza Vatican eza Terre Sainte eza Ville Sainte ya Bayindo eza ba kimbangiste te eza Ville Sainte ya Bayindo nyoso ba continue sur Afrique Vatican na bango ezali eza nkamba Papa Kyangani, azali okola pape africaine, lokola ta pape na biso. Atanga papa kozi na kufuka mela papa Simon Kimbangu Kyangani. Parce que yaza na elembo ya papote kati na ye. Mais eloko na sengi. Na ebi makambo na lobi lelo. Okotuna papa kozi pourquoi banaka lokala kawapi? Tango tuzala emission tango tuninga eloko wana nde na moni baseke imibale. Mais c'est que je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de papa Simon Kimbangu Kyangani et papa Armand. Le président qui s'est dit que je suis en train de me faire un peu de temps. Ce qui est cité, papa Armand. Ce qui est cité, papa Armand. Papa Armand. Aye Kinshasa. Aza Ana Kinshasa. Papa Armand. Papa Kyangani est en Kinshasa. Bino ne bobo utami boke na sante dakai soko ba baba mino mabanga mama mino mabanga soko baba mino mabanga papa kyanganya zokufa ona yebi sibino ba ko bomena mundu kute manzamba ko beta ye parce que ngonga auto komi nango fa ye egwis kimbangi a sauver mokini
Fale église qui mangisi abime sa vérité. Oye kokangu la bayindo na bonzambe na bango. Mais église qui mangisi dans les faux, azo kosa batu. Po ekomika église antinsani, église ambongo na mbongo. Atake église qui mangisi te, ezaka po na mbongo na mbongo te. Mais église qui mangisi eya po e sauver. Que église qui mangisi ezala kola boussole. Oye kosala a Felika Mobimba eba kokangoma matondo mingi tumwa kosika malando atokomi na biso na suka ya masolo ambia mtoko kende na kosite na ngambo ya masini kasi mutuna oye kosukisa lelo otika lilobate mutuna oye kai kosukisa emission na biso pambate tokomi na biso na suka na libota oye tata kimbangu abimisi tomoni bana na e bazali ba papa kiangani bango batelemi na bakoko toloba bazali alors na ngambo na bino bangunza soto bito tian libota bino bangunza bozo représenter banani banoko batata mwasi ba maman le kitope banani motuna ka ya suka répondre biso na mokosi après papa kangani bangunza na libota tata ki mbozo représenter banani zo bota mabasale ya nzambe ya mfumu kimbangu bangunza libota isantu makila isantu biso banganga nzambe ya papa kangani nga sabo ataka na manzaka te ataka pe na minute Nazalio. Si vous avez un bon manzaka, vous avez un bon oyo. Vous avez un bon manzaka. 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 Vous manzaka. Vous avez un bon liboso. Soki avez un bon oyo boko avez un bon tozongela tumwa kozika malando atali sabiso ninye zozanga pote bangunza bapusa na pembeni ya papa kiangani pe batombola Kongo na biso wana kozongisa matondo mingi na biom e na baebonso balinga kakabe ya 909 TV numero za semoko boko ma bobenga e bobo sante na kopartaje ko like emission oyo benga papa benga mama yanga ya kimesa na suki seli awa na kozongela tumwa kozi soki bino bopesinga inzela ai. Thank you.